Te, okokóma te. Il paraît-il ke bozala mpe na baproblème na mama Ewaso. Emeke mpe kotalisa na biso bato baolanda wana. Nga mama Ewaso nakozala na problème te. Bamea biso dono tala te te. Bamama Ewaso, bamama Shako. Omonana dana mama Ewaso? Oui, namonana na ye, nazwa te namona ye. Raconte na bino ezala wani? Na tournage ya Phénomène mo alanda, ayaka kotala président Phénomène ando epi na rep. Bamama Ewaso, bamama Loso so okuti, beaucoup de respect mpona basala mosala oyo biso tosala liboso na biso. Voilà, sikoyo bobebanelani? Te, nga bebana te. Sikoyo lezo comprendre théâtre eza. Te, ezaka ke tant déjà ozonga lispe mpona mvira yango te. Moi bato ya mvira balispe fondation ya ndenge mabe te, bani basamba baviara lispe fondation. Ekosala biso. Ekosala biso plaisir makasi omeka un peu koincarne Phénomène Ladi Esobe na eloko moko boye. Te, nakoka nde okarne te po ya mistake, a mistake ba phénomène a mistake. Te, mais RDC New, nani akoloba lisusu? Site ya solo eye ya Nangala X bas toleka Place RDC New, Place RDC New, René Abiri le Macron pacificateur, site elenda, site malamu. Bosabone, bazobanganga, abonnez-vous massivement, bientôt kita mata. Bana monde entier, bana Dar es Salaam, sitango esi eye, bana Kin, Trace RDC News, bana Poto, information na source, sans parti pris. Bosabone, moto akima te. René Abiri bazobanganga, le défenseur de la presse. Trace RDC New, basi balala. X-Bass. Merci bien, très chers fidèles amis internautes qui nous suivent partout dans le monde. Abonnez-vous massivement sur Trace RDC News. Bientôt 1000 abonnés déjà. Donc, avec votre effort, avec votre appui, on aura à combattre le pari dans notre chaîne YouTube Trace RDC News. Merci beaucoup à Yawili Moucheni, le véritable code mondial. Pourquoi pas dire un très grand merci à Lydia Kapajika, seule qui contrôle la femme selon le cœur de René Abiri. Un très grand merci à Paola Schengen, Kilo ya Londres, Motema ya Floris Aombo, Eloge Mouyaya depuis Coventry, le boss. Merci beaucoup à Cornelia Doussi Givenchy, Motema Emma Molisho depuis Grande-Bretagne, je le salue. Merci beaucoup bandeko bozolanda biso. Pourquoi pas dire un très grand merci na espace oyo boza komona kitoko boye, pesanteur, eh, loge bar grillard ya koloba trop eza te. Toza wana avec le DJ 110 international, tokosolola yango petit à petit. Alors je suis là avec notre artiste comédien. Lui, il a déjà évolué na art na ye. Il a aussi participé na plusieurs nzonzing oyo tobenga yango awa na Kinshasa. Donc c'est vraiment un très grand artiste qui est vraiment respectué awa na République démocratique du Congo. Tokomeka mpe kosolola na ye. Et alors là, je profite de l'occasion de dire un très grand. De sincères condoléances na famille ya ba artistes et comédiens nyonso tout ya Congo mobimba oyo wapi bauti ko perdre maman Ewaso, oyo wapi atiki biso, paix à son âme. Je pense que tous les programmes tokozwa yango toujours avec l'artiste Biberon, oyo wapi aleka mpe epai ya notre artiste et comédien Phénomène Esobe. Et alors paix aussi à son âme na maman Pauline, mwasi ya Pepe Kale, oyo atiki biso. Donc tozolela toujours bana ya Bandal, ba grand prêtre des prêtres oyo babima na Bandal, tosala effort wana ya kokunda mama na biso Pauline. Merci beaucoup, artiste Biberon, bonjour. Bonjour René Rabiri, grand journaliste. Voilà, bonne santé? Oui, santé très bien, ngolo Nzambe, Nzambe moto abatela biso. Ah oui, ça fait un bail, santé ça va? Te, ya mambo ya Kongo, toza biso kaka na kini, tomonana nde te po badéplacement elekaka mwa mingi. Badéplacement eleka mwa mingi. Et alors artiste et comédien, donc aujourd'hui là tomeka mpe kobanda mpe na mwa lisolo moke etali politique et toti koleka na transfert oyo wapi il y a eu un échange entre Félix Tshilombo Tshisekedi et Joseph Kabila, président sortant. Et alors regarde na yo sur l'actualité politique face au changement de président de la République. Otrouver yango ndenge nini? C'est un avantage aussi pour vous les artistes et comédiens ou pas? Te, eza yango avantage ya mboka mobimba nyonso. Basengaki élection esalama, élection esalami, président ya sika mpe akoti. Tozela mpe président sika asala mosala bato bavotelaki ye, baza na posa nango. C'est normal. C'est normal. Merci beaucoup. Et alors, artiste Biberon, mais mpe kotalisa biso mwa moke, bato mosusu batali yo pour la première fois na Trace RDC News et alors bako découvrir artiste Biberon comment? Explique-toi un peu, qui es-tu, artiste Biberon? Oui, Biberon aza artiste comédien. Nafandi, nazali pembeni ya dieu de la comédie congolais Phénomène ya di Esobe. Premier film na Nzonzinga abimisi ndenge eza Adam na Eva, oyo asala comme ya président Félix Wazekwa. Après wana ya banzonzinga ebele, après naosala carrière na ngai, mona osala so akoti, bamona na bisa biloko ya se ya ngai, so bamoni yuma bomi yanke na tourna mpomba akomi nganga, nazali lipa manteko fele, nazali naza na affaire ya rando eza ya ngai, na double face eza ya nga, ya biloko mo ebele, surtout na internet, na YouTube, ya biloko ebele mo na joie. Mais naza mpenza mingi fruit ya président Phénomène Esobe mpe moto abimisanga. Voilà, fruit ya Phénomène Esobe. Et alors plusieurs artistes et musiciens oyo balongwa epai ya Phénomène Esobe, apparemment il n'y a pas une évolution epai na bango. Oui, eza ndenge na motu, ndenge moto azwela vie, ndenge moto araisonne. Bato mpe balongwa baza ebele, batif Rosi balongwa, batif Samba balongwaka. Ebele balongwa, bakundama. Kokundama eza mwa trop dire, mais eza peut-être eza ke to so moto asala eloko ye moko, ndenge asala eloko mpo na intérêt vie na ye. Nga banda alongwa banda 2014 ti lelo na résistaka Biberon. Eza teke bato bako batala nga nde na kini te, mais na internet batala nga te. Kuta kini eza yango bakotala ata 5000 personnes, oyeba te, mais na internet batalaki 10, otala na bavile moki batalaki 10 personnes, oyelasaki batalaki yo te. So te vakina te, batali yo, eyebana teke batalaki yo. Voilà, quelque part internet est apporté quand même un plus pour na bino artistes et comédiens. Oui, nga sepela internet, esala mpe eloko malamu. Mpo ani nakoleka na TV kinia, ata 5 personnes batali nga, na oyeba te. Mais internet, so nasali bavie moke, nayebaki nasali bavie moke, na okosa bato te. So atali nga 100, nayebaki 5 personnes batali nga, na omona yango. Mais soki na TV na otala yango nde moko, ah, batalaki yo te. Nde bokotisa bafilme na bino na internet, vous bénéficiez de quoi? Eza mwa mpasi obénéficie te, mais tozosala nde ka art mpo tolinga mosala na biso. Ndi okoza mpe na chaîne YouTube no nde eza Afrika bongo, eza Trace RDC. Tokosola mpe na mokotisa baplan yaka ke mosala yango nde tolinga yango mingi, mais nde tomobénéficie nango ya grave te, mais Nzambe asunga. Voilà, merci beaucoup à notre gérant ya espace oyoyo, balobi gérant Ridi, l'homme idéal, vraiment parfait. Merci beaucoup à monsieur Robert Tabita aussi, merci à Cathy et puis à Van, bakombo yango vraiment ezangi, bakombo eza kolanda bango mpona kodétecter mutu oyo nani tozali kolobelela. Et alors tu peux faire un plaisir na bafan oyo bazali kolanda yo, omeka mpe kolongola chapeau, batala si réellement c'est toi. Ah, René Abiri, bato atalaka TV, bato atalaka internet bayebi. Voilà, wana mpe mobali kitoko. Ah, merci. Voilà. Mais oyebi que actualité mikolo ezali ba artistes et comédiens, vous avez trop abusé avec le femmes. étrangère. Oyebi bamakambo yango? Ah, wana okei na likambo moko ya président de Londres. Te, nake na likambo ya président de Londres te. Aza ka ye moko te. Ebongo ebele baartiste comédien oyo basi balinga bango, bamema bango na Poto, une année, 2 ans, 3 ans après, ekomi baproblème. Basi wana bazalaka mabe? Te, eza ngo mpe te kozala mabe. Eza ke to bolingani, yaka mpona libela ye te nde olingani mpo tokabwana. Nga mpe na souhaiter te ke basi potoka nde bazalaka mabe te. Na bape te ke mibali mpe ya biso tete baa mabe te. Oyo ekomela bango entre mwasi na mobali, ka bango bayeba réalité na bango. So mpo betuna entre mwasi na mobali, moto aloba mpe vérité azalaka te, po témoin ezalaka te. So tondimela nani? Voilà, parce que José de Londres na mwasi na ye, ozopesa nani raison? Débat na bango mibale, eleki bango mibale na ndako. So bakozala bato, bakozala batémoin, fo bana. Et embrasser déjà public. Oui, public banyonso bazolobela yango na émission, bazolobela yango. Mais nga sikoyo naza na vraie version nango te. Nakosala témoin, nakozala mpe débat, nakosala yango débat te, mpona bible ya vraie version nango te. So tu président de Londres apesi version sérieux, so mpe tali bato asoki na mwasi de Londres, baso version si mwasi de Londres ndenge alobi, c'est moto aza na raison vrai azopesa eza te. Pour moi, ça likambo so mabe alobi moso. Conseil nini oyo opesa na José de Londres, oyo azali ve na ene no mpe na makambo ya théâtre, par rapport à relation na ye na mwasi na ye? Nga soki nakaki nde ve de Londres aza projet abala, mais soki ntango abala, fo ko abala nde na mwasi na liboso. Soki abala, fo baya na commune, a babengaka wani kokabwana na commune, fo basala séparation de divorce, fo asala divorce. Après, moto akoma osala vie na ye oyo alingi. Po solo oyo ve de Londres abali to basali divorce te, baproblème elekaka liboso ya ndolandaki po ekoma bajustice, bosamba bosala. So baza mpe na mposa bakabwana mpo na libela, fo na place na commune basalelaka mariage na bango, basengi divorce. Après, moto akisala vie na ye. Voilà, aujourd'hui là, bato ebele balaka na posa r oyambi artiste comédien, bato mpe basepela. Et alors toza wana espace pesanteur. Là, je vois les gérants Ridi Owapi azo continuer toujours kosala ba œuvre toujours ya bien, azo continuer toujours avec les DJ 110 wana. Vraiment massa nanga, vraiment do ya kati ya ba depuis akone pas à demander. Et alors bato bazotala biso, message nokopesa na bato comme oyo eza message comique et plaire na bato? Eza kaka lisolo moko ya moke nakobetela bango. Eyaki na mboka mo esalamaki na mikili, eyaki je concours ya ndo osala ya miyibi. Ezalaki président Mobutu na biso, président époque na biso, akendaki tourisme moko, basalaki machine ekangaka uniquement mpona miyibi. Batiako na Somalie, premier jour ekanga 7 miyibi machine wana. Balongo machine, bakei nango na Maroc, na espace ya 7 minutes ekangi 13 miyibi. Parce que président na biso Mobutu na l'époque wana abi fona mima na Congo, bayina batia na marché ya za na place machine ekangami miyibi, nde marché na za mayiba machine ekangami miyibi. Taka niveau ki moyibi eza na mboka sikoyo. Na mboka ya Maroc, machine ekanga miyibi, kangi mpe moyibi, moyibi bakangi machine wana. Sikoyo na Congo, bayina batia na marché ya zandu na soki bayiba machine ekanga miyibi. Bayibi machine sikoyo, place machine ekanga moyibi, moyibi nde ayibi machine yango. Voilà, merci beaucoup, c'est vraiment un très grand plaisir. Et alors, artiste, aujourd'hui là, tobandaki omona Maman Olive, à chaque fois, il a besoin des artistes et comédiens. Tobandi omona babilongi ya baartiste et comédien, apparemment nde eza babilongi moko ya baartiste oyo baponanaka ponanaka bango na bango, nde ka bakendaka wana chaque fois, kaka bango wana, kaka bango wana kaka. Mais totikala omona elongi na yo te. Tokobenga yango eza kanai to manque d'expérience to manque de visibilité to manque de succès, tobenga yango nini? Teyaka nai te. So biso manque de succès na kotongo, bato ebele bakenda na bayebani te na Congo mpe te, mais bakenda. Mais to bango babengisaka tous les tutu bakenda na bayebani te na Congo, ebongo oyebani koleka Jino la? Te, na biso to akende ebele mpe bayebani te. Ve Jino, toyebi ve Jino la obanda otenga ata 10, oyebi no mpe bango te. Mais so nano ntango esa ndenge nasali polémique na bango, to Mama Olive abengisaka tous les comédiens to ekotisa badossier na biso na bureau, biso tokendaka. Mais comme na ntango ya bavoyage, bamobenga bato, babenga na batelefone olo bokutana lobinaki presque to voyage. Oh, otoka oyo banya bavoyageaki, oh, ozali deuxième tour ka parce que oyebisanga ya mpe merci oyo azwaki chance bakenda. Mama Olive ayaki ta na bango esi, biso tozwa mpe chance ya voyage na masa président Félix Tshisekedi, yaka mama Nzambe. Voilà. Et alors, bah, artiste et comédien à Congo, apparemment, l'art comique congolaise ezali ko évoluer te. Ça dit à quoi? Ezo évoluer te. Ah, wana yebi te. Ndenga nasambela Nzambe esalanga mwa mpasi na théâtre ya Congo mpona mwani. So tali na susu omona président so Fally abeti so feat, omona Nigérien ni na Ivoirien mo, omona vena so Gogan Wata, omona abeti feat so na Ivoirien, Sénégalais, parce que mpona biso bato peut-être ezalaka te. Bama mpenza susu film ya président Saya feat so na Nigérien mo, totala mpe na film ya Niger basali mpe na sai théâtre na bango. Mpona eyaka te, tomoni président Fally so bien feat na théâtre nini, tomoni bagogo bajoue banyonso ba Tanzanie. Mpona esalamaka te, po bapolitike na théâtre bazalaka te, mpe babanga barisque. Bo yo futaka nso gowi 5000 $ jeu, boso film ezongisi mbongo wana te, osala yango ni ozwi perte te. So ngai asambelaka Nzambe avant nakufa, fo nasala eloko nafa kosala rêve na nga ke film na ngai esama nso moni Nigéria mo na kati ya film yanga joue, moni nso ndeko mwa joue na Tanzania na film yanga joue. Nazala rêve wana na motu na nga. Voilà, tomeka mpe kotoucher partie ya musique mwa mokie. Et alors aujourd'hui là, il y a vraiment un très grand polémique entre Robin Mundibu avec Ibrator. Il y a des polémiques entre Héritier Watanabe avec Fally Ipupa Dicap la Merveille. Ba guerre yango vraiment soko olandeli yango eza ba guerre moko kaka eza ba public. Et alors, quant à vous, artiste nini vraiment azali kodéfendre mboka? Mpo tokata débat oyo, réponse no nde osilisa vraiment makambo oyo azodéfendre vraiment drapeau ya mboka libanda, parce que lelo ekomi biso tu baleader, biso tu boye. Te, bon, osala musique bien, namoni natalaki. Towana besoin ya moko artiste. Ah, natali président Fally atobeta, namoni président Wata na Afrique d'ici, natalaki yango na YouTube, abeti bien plein. Soki moto asali plein, seka asala musique eke liboso, mpo moto abetaka te ata concert na mboka na biso mo abeta nanu te. Moto abimisa orchestre, bavoyage, bazwi bavisa, bake mboka étranger po te arisque mbongo te. Eh, boso kosomba na biya esomaka biya 20 personnes, baki ata suda fa pa, parce que oke obeti concert, bato mbongo ezongi te. Producteur andima mpe atina te, risque. So dem da voyager na orchestre, bake mboka libanda, bake États-Unis, Canada, c'est orchestre ne évolue très bien. Voilà. Merci beaucoup à toi, DJ Lotis, qui est là derrière la caméra. Et alors, bilan na eza nini? Parce que toza déjà vers tozo tame déjà vers katikati ya mbula. Et alors, jusque là, opesa na biso nini na média? Oui, naza na film yanga de ebimaki, tika yango tianga zeb na bato mingi basuteli nga film ane mpe ebima. Nakobosana bango ete nde bavele na biso bamaki mayo ya lipa moto motema, mama Del, mama Mapasa na France, basoutenir yanga, bavele nanga Didie Mukulu pa mwana poto akala, basoutenir film yanga ebima, mpo baproducteur bazala ya susu te. Ya nde basere nga bazala na mikila na baigeti bakika parola bakika Josiane Mondele tina boyela staff nanga baya mikili oyo asere nanga bale bafilm yango ebimaki, batiaki nga mpo na film yango ebima. Deuxième mpe film yango ebima, naza bato basoutenir nga, K12 na poto asoutenir nga, Sara Kembo la star asoutenir nga, Afi Kembo la plus belle d'Europe asoutenir nga. Eza film po baproducteur bazalaka te. Omakaka ke René Abi osoutenir nga, un souvient so Wili Moshini mpe atiaki makoki mpo nasala film. Baproducteur tete bazalaka te. So tali ke oyo mpe théâtre ebima, producteur yango moto engani bazalaka lisusu te. Ata na musique tomona yango, somoniki so Gogo na sa disque moko imo producteur ya label na ye, se bapolitique bazala lisusu te. Mais na baniger eza bapolitique bazalaka mpe batie mpe 50 000, 100 000 mpona tournage kaka pamba. Ngai natala babiloko wana trop na bainstagram, ta Nigérien mo ya o. Mais so tie mpe président aleki na ojouer banda loti lobi, un supposé ferme aleki banda loti lobi na ojouer, ezaka ke mboka na bango eza nini na organisation bien mpona bastar na bango. Mais s'il se fait que aujourd'hui là batikeli yo espace, ozonga oke kotravaille pa Phénomène Esobe, okozonga otravaille? Te, narriva yango lisusu te. Orêve yango lisusu te, pourquoi? Oza na rancune na Esobe? Te, oyebiki président nga Phénomène mutu abimisa nga. Soki alobi ozonga, parce que yo ozalaki na kati ya Lisbonne Fondation, j'allais dire, mais na TV, même na baantenne atotikala omona elongi no te. Apparemment neti kaka babanda kofaire jouer so yo na deuxième équipe na barépétition toujours. Donc yango wana nde esalaki evi koza motema shosho, opréféré na okende. E lelo okóma na opere moko mpe biso ofandi ozoloba mpe mabe ya Esobe. Te, nga ba mabe Esobe te. So oyiki mpe so kadi akufela nga, azalaki leki ya kadi ndako moko mpe so ebimisa zowa. Eke so pièce yango esimbaka te ke po elongi no yala na kati. Mpe ezala succès, kadi akufi na zo matanga. Pièce wana esala nini? Esala succès na matanga kadi, moto azalaka célèbre kanga na matanga kadi. Tu na kati ya Lisbonne Fondation baoregrete babike no te, babilongi mosusu ya babilongi ya baporte. Yabiki na époque wana ayaki de guerre ebima sera na nga na joué mwana moke na groupe Lisbonne Fondation. Na groupe ya président gauche ayaki masa mwana joué na yebi te so akende Herman azalaki mo te a groupe Elombe te, na groupe ya Sans Souci ando joué, na groupe ya Muyongo ando joué mwa classe azoka a sera na ye. Nga mpe Esobe na matanga tosala succès biso mibale kaka bana mike. Ye azalaki na bule fa kota moto asuka mpo aclôturer. Osala succès bino mbale, mais tala vine, tala sikoyo na vina. Mais to ye akende abi abunga ti nga na résister na théâtre, nga na résister na théâtre. Moto aokende babraza banini to azozonga. Herman Kasongo te. Herman oyo ozoloba wana. Akende abi nga namonaka te na TV te, pas ve gauche soki oleki. Na minute oleki na succès. Nga na YouTube natalamaka te. Soki te na YouTube wana nakoma basi ba 80 000 vues, ba 50 000, ba 10 000 vues. Ok, okozonga epe sobe to kozonga te, mpo tomoni okómi okende na état critique. Te, ah, so esi mwana moto aleki de maternelle, soki azonga maternelle alinga yango te. Moto mwana azali na primaire, amati secondaire, soki ezonga na primaire alinga yango. C'est que Lisbonne Fondation eza maternelle. Te, eza, ça dépend neni na Lisbonne Fondation. Oza un grand navire artiste. Na Lisbonne nazwa ntango okoma film ya nga moko te, bapesanga chance te, bapesanga pouvoir wana te. Parce que nga na mwa okoma film ya nga moko, nasali seno na kaboli barole. Otanga na ina? Te, eza kaka kofanda na motu atengi na ina, kozala pembeni ya Phénomène ya di Esobe, di de la comédie congolais, eza un plus na théâtre Congo. Un plus, kasi zongaka so bakisa so baplus. Se so nazonga fo tosala ne featuring ya théâtre mondi, bainvité biso mibale nga. Patron no lelo akoma collaborateur no. Te, aza René nde oza moto ya débat. René ateke akoma collaborateur, aza patron na nga po azofuta bato. Nga aza patron te, ya. Azofuta bato, yo mpe na minute so mpo ozofuta bato, mpo okozonga susu te, ye afutaka o lisusu. Donc c'est que faut budget mo producteur mo babimi nde batutisaki na saisa. Tomoni mpe keno batutisi ma Esobe vraiment na biberon. Te, ezaka ke tant déjà ozonga Lisbonne mpona mvira yango te, moi bato ya mvira balisbonne Fondation ya ndenge mabe te, bani basamba bavira Lisbonne Fondation. Ekosala biso plaisir makasi omeka un peu koincarner Phénomène Ladi Esobe na eloko moko boye. Te, nakoka nde oincarner te, po ya mistake, a mistake bafrema a mistake. Te, mais incarne. Te, nakoka te, po ya. Mistake so toalai na Esobe ndeti boye, Esobe so incarne JB Mpia na mbala moko, ata bali esapelo te, so ese incarne Werrason oyo nayebisaki yo, ozo comprendre. Donc incarner Werrason na makambo presque tout est sur le pas, ainsi de suite. So c'est bien incarner Joseph Kabila to Félix Tshisekedi ako incarner. Mais théâtre eza, toza na trois sortes de théâtre oyo tosalaka. Toza comédie, toza théâtre personnage, toza comédie de langage. Nde Fally ajouaka comédie de langage, oui. Mosusu ajouaka comédie de citation. Toza ndenge mo te na biema na oui, eza, ça dépend moto ndenge ajoua théâtre. Mais ngai ndimaka Fally, c'est la dit de la comédie congolais, ayebi théâtre mpo naza te enfant. Papa na. Oui, papa, mpo naza te enfant bande. Formateur na. Oui, naboya te. Lisboy Fondation tozwaka formation. Ye moto aforma yo. Eza Lisboy Fondation. Aforma, ye moto aforma yo kasi. Forma mpe ebele, bato mpe ebele babima, babunga. Bato yango mpe ebele babunga, yo nde sikoyo oza correct. Mais ngai silaki mpe bien, atake mwa moke ya mobali na bima na groupe na ngai, abundaka ti lo arésistaka. So na ndokoka te, me na ngai azonga Lisboy Fondation. Voilà, s'il faut placer Ladi Esobe, sur quel point olinga oplacer Ladi Esobe? Il peut aussi un jour devenir président des artistes et comédiens congolais ou toujours Sai Sai? Ye moko aboya yango, mpo ngai ndo ezela président atia candidature na place président Sai atiaki, aboyi yango, abiki aza surchargé ya groupe na akoka makambo wana te. Voilà, nous chutons par cette actualité, Maman Ewaso Oapi Atiki Biso, parce que nous sommes déjà à la fin. Un très grand merci à Cornelia Doussi Givenchy, merci à DJ Lotis 112, donc Ya Mouti, donc Kombo Ba Comité, ya Mouti, donc Mouti, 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 Ya Mouti, ah oui, donc là je vois Ya Mouti, Balobi Pesanteur, nous sommes là, Loge Bar, Gria. Et alors, Mama Ewaso, Atiki Biso, tomoni président Masumu a convoqué réunion. Mais na réunion na président Masumu a convoqué, tomoni bapesi yo 100 mètres, okokoya te parce que orespecte maloba ya papa Masumu te. Donc na matanga mama Ewaso okoki kocontribue te, okokóma te. Il paraît-il ke bozala mpe na baproblème na mama Ewaso. Emeke mpe kotalisa na biso bato baolanda nano. Nga mama Ewaso nakozala na problème te. Wamea so dono tala te te wa mama Ewaso, wa mama Shako. Omonana dana mama Ewaso? Oui, namonana na ye, nazwa te namona ye. Raconte na bino ezala wani? Na tournage ya Phénomène mo alanda, ayaka kotala président Phénomène ando epi na rep bamama Ewaso, bamama Loso so okuti beaucoup de respect mpona basala mosala oyo biso tosala liboso na biso. Voilà, sikoyo bobebanelani? Te, nga bebana te. Sikoyo lezo comprendre théâtre eza nepesa exemple. Bato misusu bazalaka na groupe ya parti ya président Masumu, oui. Bato misusu bazalaka na groupe ya parti ya Pakosiko ya président na biso, s'appelle comment, président na biso, kombo ekimi ngai, kombo ya eza de parti ya théâtre. So bato ya parti ya Pakosiko baya na parti ya nino te, ya président Masumu te, po aza na Pakosiko, batikali kuna na président na biso ya Pakosiko. Bato baza président. Parti nini oyo bakunda Mame Waso? So fo asala réunion, bayeba parti oyo ekunde. So bato bayeba. Basala réunion, okendaki? Ezaka ndenge ape bakosala réunion kuna mpe basali réunion ti ete ezalaka bongo, ngambo basali réunion, ngambo mpe basali réunion. Voilà, que pouvons-nous dire? Est-ce qu'on peut avoir des informations sur concernant les obsèques ya Mame Waso? Naza information nango na ofo ete mpo baréunion basali, nga azalaki te, nazalaki te. Voilà. Nous sommes déjà à la fin de ces belles et grandes émissions Vérité sans frontières. Merci beaucoup à toi, gérant Ridi, l'espace Pesanteur, Longe Bar, Grillard. Merci à Tabita Kativan, Yamunti, Yannick, DJ 110, Nabo Sanyote, Willy Moucheni, le véritable code mondial, le partenaire Cornelia Doussi Givenchy, Paola Schengen, Kilo à Londres, et Maman Chantal Mampouya sans difficulté financière, Balobi Batutu Boutara Poto ROE na Congo, espace bio ofanda na Bandal. Pas question de Maluku, pas question de Matonge oyo tokende bete chaleur eleki makasi. Je pense que quand nde baofilme déjà be boomona deya baclimatiseur extérieur, donc ozozwa mopepe avec impact na idéologie na ndenge koloba te. Alors artiste, numéro ya téléphone na quelques dédicaces na bato tu oyo balingaka. Oui, napesi numéro na ngai ya téléphone, eza +243 81 77 25 504. Na bandeli yango, +243 81 77 25 504. Napesi mbote na ve na biso Willi Moshene, napesi mbote na Jetuka Bongola, Canadien Jetuka Bongo na kati ya Canada, napesi mbote na Ardi Diangango HD, garçon propre na kati ya États-Unis, napesi mbote na Lizabola El Conforta, Lizabola El Conforta, napesi mbote na masi na ngai international Jos Lomanisa, pourquoi pas ave na ngai Junior Kabandanga Okosha de merci Mbokali Move bosa te, Jonathan Bolingi Ngudika Makila en direct d'Angola, mbote ya trouvé na ngai Yves Magola, nalinga tous les masa, naboseli bino te, boza ya ngai masi na ngai Docteur Chris Makino prêtre, napesi bambote bato nyonso. Voilà. Merci à toi, Tete Ndaye, Maboko Bank, Motema ya Mama Rachel Fouta, Dieu merci Mbokani, Chancel Mbemba, des médias wana ba joueur vraiment ba encadré ko ba Simba Rena Biri, ba lobi la patronne, elle a une vibration automatique, la patronne Diane yende vraiment espace oyo balobi pesanteur grillard longe bar, balobi DJ 110 aza wana, balobi madame Diane mwasi ya pembe, la vibrante ya koloba trop ezali te, avec impact na idéologie. DJ Lotis, merci beaucoup na bato to bolingaka biso. Bonne continuité dessus de nos programmes. Paola Schengen Kilo Londres, mwasi oyo Nzambe azwata kokela panda inane. Bye bye.